grâce à eux. Et quand tu échoues, c'est ta faute. PDG Lucien et Bata. Bonjour fidèles internautes, bonjour moi mon entier, bonjour na bandeko tout baza branché connecté à ce net moment na ba chaîne partenaire ou tout travail na bango à ce net moment on dirait mon bruit. Son membre. Na ba chaîne partenaire oyo to travailler bango à ce net moment euh, Tracy Mbeling elinga Congo aza wana déjà avec biso sur la vérité. Toza na na la pulga cosa nostra moto na tembe. Héritier Watanabe, bonsoir. Il est non, non, à Bonsoir frère. Oyebi ke oumeli na kini tour wana atunaka oumeli tour wana atunaka oumeli na mikili mais lelo atuni oumeli na kini bawa mabe na yo yango wana kote tunga nazala yo olingi nasala yango mbangu mbangu nakende. Et après, peut-être le devoir nous appelle. Quand il y a des devoirs à faire, à gérer, quand je suis ici, des fois c'est ma famille. Quand je suis à Kin, ma mouvement, ma famille sommaire na Kin, donc comprendre que je suis trop chargé de partout. Mais je fais des sortes que nazalaka nayaka nazongaka, voilà. Mais vraiment, félicitations, félicitations. Nga na bavoyage tosala ya Kin, dernier voyage nauti ya Kin, niveau travailler et puis niveau travailler en collaboration na bafanatique no bazalaka libanda na Canada, na donc disons totya na Afrique, na Europe, na Amérique. Ozalaki na bafanatique no vraiment proche oyo bazalaka libanda ya Congo. Ozalaki na biso na balive na Instagram. Na profite na remercier aussi si Francis Dibaya. Tozotala tout oyo ezoleka na Kini nde toza na Kini. Vraiment, par là barep to répété banda bavoyage osala oyo ya tour otiki no vraiment multiplié to fois 5. Ozalaki mpena biso toomona makambo tu quoi nde toza na yo. Vraiment, ezalaki très bien obose barépété. Tomona, tomona mpena, tomona chaque jour toki na actualité ya Héritier. Vraiment, félicitations kote wana. Si narepetaka na paye na nga wana, mopanzi moko wana ya vide wana, bamo baya baya batie baguitare na mabu yango, bamapapa kilote. Tomona, omona tout. Yango nayemba na bango tosine babokanga telefone mpo nga na nanga shinga bango bayaka yango babeti beti baforme po bayeke toke bagoga wata babimisa biloko mwa misili otaka t-shirt apembe, culotte moko wana, basket moko nali koyemba, parce que moi, j'aime ce que je fais. J'aime ce que je fais, je pense mieux le faire, je pense toujours bien le faire. Album ebimaki, il faut na interpréter album na baconcert ndenge tosalelela yango monaka esengaka bongo. Mais nabosaka ezalaki nde peut-être ntango mosusu bato banda kocommuniquer sur yango te. Mais non, là maintenant on communique sur ça. Balive wana, je le ferai encore plus, bainstagram, balive sur Facebook, donc bapage officielle na ngai Héritier Wata. Kosala yango mosusu nakomotive yango, na booster yango mosusu. Lelo bato bacontredire nga te na yo mpo contredire nga te. Lelo toza na 1 million d'abonnés sur Facebook. Lelo Facebook no na 1 million d'abonnés, eza blague te. Kozala na 1 million d'abonnés baolanda sur Facebook, nayebi te baretour wana mpo koma na 1 million d'abonnés eza kaka baretour ya baeffort oyo tosala, parce que on dirait un mot boye kenda tunaka question moko to na yambako na plateau, si je me trompe pas. Nayebi soko wata tomonako trop yo snapa no beaucoup plus wana na délire na boîte, omona obetaka champagne no snape, mais ntango oyo osombela mo bo snape, on dirait ezaka délire te. Mais lelo avec barépétition wana, bato baotonda baline na bafacebook, bato baosabonner, bato baofaire découvrir de plus. Lelo on dirait réseaux sociaux nakoloba te kocomprendre en retard, mais ozalaki déjà na réseaux sociaux, mais omoni otyango ndeka te, on dirait. Mais cette fois-ci Congo na tuko na bato bazala na biso baloba te mingi olobi ya solo. Ozalaki vraiment connecté na réseaux sociaux, Instagram, Snap, Facebook. Lelo tokomi na 1 million. Namoni yo mo dernièrement nga mpe natiaka na statut na nga donc. Bon, après maintenant nga neti nga mpe boye, 1 million d'abonnés eza moke. Déjà nayebisaka oya moke, mais soko mpe so mpe carré bon ozalaka moke. Yango nabi oui, nabeta yango kaka, mais est ce que nakomoni ke fo nakipa ngo natyango kama batemela ye nga bavisa didie ma bandeko mpe batemela ye nga. Lelo nakoconcentre yango, tokosala yango ke ekende lisu liboso. Nalingaka nde mambo ya lokuta te. Mambo ya lokuta eza trop. Mwa bavie ya lokuta ota bavie yango nataki ekiti lisusu bongo tokomomona yango kaka na Congo. Moto amata ya bavie, après bavie ekiti eloko bato batali, après bavie yango batalaki balongoli kotala na bango. Je sais comprendre est-ce que kokosalama ezosalama na Congo, parce que du fait que eleki trop. Moto aza na elamba ndenge neti oyo Jazz Cavali no boye, Cavali classe no aza nango déjà euti Chine, eya na pale make na boutique ya Cavali lowa neti akotala yango neti akopeya yango bazwi yango bapesi ye basimbi yango basaleli ye nini bu video ekati. Après ba bomoni esameki alati yango bulu kaka oyo banda omeka na boutique wana yango wana nzoka azalaki nango déjà na pale. Kilokuta eza makasi moko na makambo. Moto akokenda kosomba eloko moko, bomoni azosomba yango, ntango azosomba ata mosusu chaînette moko to azosomba ata mosusu veste moko, aza nango déjà na pale ya Chine. Aye wana tatatatata, soki oke na boutique, lakisa biso na ndenge ozafuta. Kotisa carte nini tant efuti asombaki trop de mambo ya lokuta. Sikoyo ngai nakokɔta na délire ya mambo ya lokuta te. Yango na mosusu ngai nalekisa na mais tokopina mambo ya réseaux sociaux, non, mipesa mpo nga mambo ya téléphone, je maîtrise pas trop bien. Mais mikolo nakomi koyekola, naluka na nayeba yango mpe. J'ai un Samsung, j'ai un iPhone maintenant, naobose mpena sur ça, sur l'image de l'artiste, baphotographe mpe mpo bato toposta bafoto, balinga mpe bafoto mo professionnel, tokosala yango. Mais chose grave, Daniel, Daniel. Nakomi lokola BH, chaque jour aza na photographe akokangi photo na bureau. Topesi mpe Trésor Mbombo mbote ya na Kinshasa, topesi mpe Doli maître na biso, motema malamu, mbote. Chose grave, Daniel Masaro na kasho, mais bayebisi nga nzembo ene Kinshasa carton. Nano clip ebimi te, mais babi nzembo ya Daniel Masaro yango moto ekangi Kinshasa. Ekende vers na bamillion de vues déjà. Clip eza te. Clip eza te, donc soki promotion esala baningi ya na boloko na lar te. Bongo promotion, bongo est ce que promotion foka motonga na ye mbeli bongo nga mona? Te, bamisi ebele bayaka bongo, na otanga bakombo te, mais o moto nayembela akoki promotion te, baosola ko te. Mais yo Masango tala boloko, mais nzembo na esala succès. Moto oyembelaki yana, nzembo eza yo te, nzembo eza yo. Ah, c'est simple. Voilà, yo oyembelaki ya somba ya nzembo, kasi osala promo mpo moto aya kosala promotion ya nzembo wana, c'est-à-dire boza na ndenge botravaillaka, boza na ndenge botraita. Après nga nzembo nanga, soki moto wana osala promo te, nga moko naza charge. Mais nga soki nasalaka promo ndenge na cibla banzembo, ntango mosusu nzembo moko boye, ntango 5 6 chansons, yango nazotindika nano, yango nazolobela, yango nazoyemba trop, yango soki evandi bato na cible su 4 5 6 mosusu, nde tobimisa su. Donc comprendre nde naobimisa, tobimisa na générique moko wana ya woso, générique moko ya sika ya woso, tomélange yango sikoyo na banzembo oyo eza na kati ya album, bakombo eza na kati ya album. Tocréer, totrie mo batsunami, mo banzembo batete, ma seule raison, totrie mpe banzembo, tosali yango baclip. Ntango ezoya sikoyo na woso, etya yango so po oyo eloko ya sika, mais ezaka album aka. Donc tozo booster, booster sikoyo, tozo travailler maintenant. Mais bazala Il faut se le dire, ngai na ndo calculer mango ba nini yango te trop te, parce que moi, dans ma tête déjà, je me dis moto mosusu okoti na internet boye ana 750 000 abonnés na Instagram, autant de millions na Facebook, kota beta baconcert na Kinshasa, azalaki na Kini, mais kota beta baconcert, atie na libaya, bango lemati 50, 100 $ to 30, bato mpe baye. Parce que bato basabonaka wana bazalaka bato, bazalaka bandoki to bazalaka bato ya solo, baza bamort vivant to baza bainvisible? Donc lelo to retenir ndenge album na biso ezoévolue na bavie na baabonné, eza réalité normale. Ngai o yo otalaki présentation album nanga te, 100 $, otalaki nombre ezalaki wana te. Concert na ota obeta dernièrement 50 $, omonaki ngo. Nga nabetaka mpenza nduleke, bato bayaka balave e naza parmi le seuls artistes na Congo nabetaka musique à vérifier, invitation eza te. Omoni, nabetaka concert wana na bamasa nanga, osomba billet, kende ya boye te, kende asombi de table oyo kuna, asombi table, ocomprendre. Baconcert ebele omonaka wana, bato bavanda baofele ofesha naye te, so comprendre. Bien organisé. Invitation na invitation, abengisi bato na ye, bavie na ye, bapire ya quartier. Ekoma na ntango foto bando osoloka na bavérité. Nga mutu moko te akoyebaka soki etala nga héritier, invitation concert héritier tel, nga mutu bapesa ye nga, ezalaka te. Nga kosomba billet na porte, yango omonaka neti bavie na bakayembeshe te. Mba soki oyamba nga, ayamba na valeur, mpo soki nabeti ndule neti nde tobetaki concert wana, ba plus de ba 30 shaba ya bango bakoti entrée, sans compter oyo ya biso. Donc comprendre neti nga concert nanga neti tobetaki na showbase, montant kutu moyen na eza te mpo edéborda. Tobeta na ndule, tokosa te, mais vérité ezwaka temps po komela bato, mensonge trafic ya mbongo. Mais lelo bana la team Wata baozela mpe date na biso mpona baconcert na Paris. Oza parmi bato batomboli lisapi liboso mpo babeta concert na Poto. Malheureusement okutani na bambiskadi ya bato mitema mabe oyo basalaki effort ke obetala te na Poto. Mais lelo baconcert esali mwa retour, esi nango ekiti mwa moke. Et puis yo obetaki poto sitale, bato obetaki na période oyo Kabila aza na kiti. Lelo bandeko ebele baprofite, babeti na période oyo Tshisekedi aza na kiti. Mo baraison mosusu bakombate, bacomprendre ke Kabila longwe, parce bakombate mosusu banda kombate Kabila, Kabila longwe. Ebele batika, ebele batika, ebele, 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 parce que UDPS elingi bakombate ebele na miki. Si si, même ye moko Tshisekedi aza béton, azalaki parmi, azalaki mpe combattant. Voilà, donc nalobaka kutia na télé ye moko, donc même ye moko mpe Fatshi azalaki combattant. Parce que ki combattant naza idéologie ya UDPS. Bango babanda makambo. Après après ye koya mpe poto mpo ebanda banda bakimi bacombattant babanda bakimi. Et puis mikili ti wana ebimisa bacombattant barésistant esali baopposition nango. Oui, torespectaka yango mais eumeli 10 ans mwana abotami akoli alobi 10 ans mwana akoti collège ata yo moko ekoki ti biso mpe tosala mpe misala te biso bana bakoli tofutela bango bauniversité fo tofutela bango banciki fo tobokola bango. Bon, siko biso tosalaka mosala na biso te mpo bino bolingaki te tosala mosala te. Non, non, tokosala yango, tokosala yango na nko te, na tembe te, mais tokosala yango mpo eza mosala na biso, eza vie na biso. On peut pas nous interdire ya kosala mosala oyo biso tokosala yango bien ntina niveau wana. Et en plus toza bandeko ti musique yango soki ezalaki ma musique nde esalaka politique, soki bamusicien bando soutenir président Kabila et que bamusicien batiaka président, c'est-à-dire que président Kabila alinga alongwa te. Vraiment, le président Kabila azali sous président te. Bando koloba Kabila dégage, président Kabila alongwa, akoma président honoraire. Toza na période ya Fatshi Béton, moko ya ntombolo Fatshi Béton. Okozongisa fo ozongisa po aza vie na biso, aza ya na biso, toyebi ye banda kala, pire vie, prêtre, makambo tout, chef de l'État. Même Bible oyo bafo kolinga bakonzi na yo, Bible ezoloba ngo fo peuple fo kolinga bakonzi na bino. Biso sikoyo Fatshi ezotombe susu, aza pena ya biso, tozolinga ye, aza ya biso mpo bana balimete vie na bango, bana bangiringiri vie na bango, bana Kim biso vie na biso, tomoni ye. Baparisien aussi. Baparisien bato abela kutu bakolo na ye avanda mpe na mwa moke na bacanada. Okomona ke kinois mikiliste akomi président, opposant, combattant, partenaire na bino eloko journaliste akomi président. Mais nga fona na soutenir ye combattant koma président, nga na osaka combat contre pays. Donc tozalaki kocombattre nde makambo moko boye, ye sikoyo atelemeli makambo yango, epesi ye pouvoir. Après nga na kocombattre anoko. Mais lelo oyo bana na team bazela na salle après avoir ngai na ngai oyebaka que le roi de la forêt soki abetika Zénith na ye ba après wana temps sous le lendemain nango to après une semaine apesi date. Date eza déjà, donc début 2022 bana ki la team wata na oya na bango wana nango ata ba 75 personnes. Mais tozela nini na Zénith, l'invitation le roi de la forêt apesi biso date ekomi le 25? Zénith nanga, ah Zénith, ah Zénith ya le roi de la forêt, ah nanga se Zénith nanga, Zénith nanga na bamasa nanga tout. Na bamasa nanga oyo bazala na au moins on bamusicien tout bakoya na baréserve bakoya, bamasa nanga bacd ntanso bakoya déjà avant. Bamasa nanga natambolaka na bango, bamasa nanga natambolaka na mpona na motu poto eza kaka nalobaka ye oya mama ye poto nga. Mais ntango yo ozorefese koyena bamasa nango, oyoki to na TV to na bacaméra bafabrike okomaki bazoya na bangulu ipare. Na bamasa nanga bu badiop to dario soki aye poto akima so nene masaro poto akima concert akima. BH na yo nde otala BH na okima challenge na nde omonaka bamasa bango bakozwa kanda na ndenge pa kim nzele na oti mikili likwela na ambassade bazwi mpe doki baoya bakozonga mpe na nga. Et en plus mingimingi masolo wana kutu yanga te, mingimingi masolo ave na biso le roi de la forêt, bandeko tout Patrick Ngubi Mapasa, mobilisation des graines, Trésor Mbomboka, ouais, mobilisation pour Niki Kota, Kadif Mindefo, mobilisation pour vieux fois, pour Kazeni, on a pour la cinquième fois. On t'a un belé bon hasard. En Afrique, il y a un belé bon 4 fois. Tondisa. Ensemble, le roi de la forêt dans Saint-Pierre, la couteau. Beta va tout. Beta on a Stade de France, le roi de la forêt. Donc ça veut dire, on est à cinquième. Liboko ezalaka na misapi 5, le roi des forêts akokisi Zénith le roi misapi na ye. Donc en plus eza concert normal te, eza fête ya musique, fête ya culture. Le roi des forêts abengisi bato tout, il faut kosoutenir le roi de la forêt. Et en plus oyo asala mpona Congo, tala ndenge abimisela bino ya miso, abimisa barobino, abimisa bino baselo scram, babill Clinton, abimisa bino bajdt moko bababilo, abimisela bino tala bato abimisa. Bon, nakotanga nokolias te mpo nokolias ayaki na bango déjà na BCBG avant, mais abimisa mpe kaka ye mpo babimisaki ye na papa chéri na bamakaba, okomprendre. Donc kwekima vena sosama bajo, donc babimisaki kaka ye, ocomprendre, babimisa yango baserge Mabiala, bachanteur ya baniveau wana. Bon, to nager, to nager. Invité bana la team parce que oza déjà fatigué. Nga déjà nde nalobi kaka boye, bana la team eza automatique. Nde nalobaki déjà avant, nasomba déjà babillet. Biso eza automatique, biso la team ezalaka mamboka mabui te, makambo te oyo bafanatique moko ya lokuta. Motu moko aza na 20 compte, bana bango ata mosusu 10, mais oyo aza na 20 compte, 20 compte, 20 compte, bakomela wa 200. Nzoka Patrick, Patrick Ngubi ye wana, Patrick Mangasa ye wana, Ngubi Mangasa ye wana, Ojo Pat. Donc basala bacompte ya lokuta na eso Ngubi kuna tie. Siko bana la team bana nde moto na compte te. Patrick Ngubi pena, Patrick Ngubi compte ne omoni na photo na ye. So Xavier Lopez. Xavier Lopez, Guy de Graine. Ah, mais Xavier Lopez, on dirait avoir fait ce que belé. Faux! Xavier Lopez, wana pétrolier moto mbongo, komeka te. Eh, mikolo kutu benga aza bayebisi nga aza kotu basoyo bamwanda dollar, me nga nakoboya me nakobenga ye po naosala no fier. Omoni fier naosala na po enveloppe ntango otinda ezalaka na mokuwa kolanda te. Baorchestre ebele omona oyo baza bafanatique na biso, bazalaka basoki bakoti na internet eyindaka te. Bana bango ta mosuku ya 30, mais na moto aza na 10 compte, mosusu aza na 20 compte, mosusu aza na, donc ye moko acommente, bokosentir. Omoni musicien ye nde aleki bato oyo aza danger, ye wana ye kaka moto acommente. So héritier aposte eloko ne faux musicien, ye wana moto akomi susu intel aleki yo, bokosouffrir. Ye mutu moko acommente 30 fois na 30 compte. Na photo moko. 30 comptes différents, achange bafoto, aza bafoto bato, akotya photo ya indien, photo ya gabonais moko, aza bafoto ya bilongi ya bato na moko. Sikoyo ya ye solo acommente 30, acommente 30. Guy de Grain na lokuta pa ye acommente 20. Bino bomonaka 50 commentaire, nzoka eza nango ya 2 personnes to 3 personnes. Bomoni 200 commentaire, nzoka ya nango ata mosusu 10 personnes to 8 personnes. Bazaka tala bafaux compte. Jour biso mpe tokobanda makambo wana ke Dodi afungoli 30 compte, Chinois de Paris afungoli 20 compte, Guy de Grand afungoli 30, Ngubi Mbombo na biso, tokoboma na mabe. Mais tobangaka siko mpo Dieu existe. La musique eza mambo. Et puis bana na baconcert, yo tomona na baconcert. La musique eza mambo kofingana te, la musique eza mambo kobomana te. Na moto aza na motu nalingaka, oui, wana tokoboya moto. Il y a aussi des grands musiciens, il y a bato baosala makambo koleka mpe bamisusu, oui, mais biso tout tozobunda kaka pour la culture yango ya Congo. La main dans la main, on peut aller de l'avant. Nigeria bana Wizkid, baza na Burna Boy, bana Davido, bana Davido na Wizkid, oyelinga mingi na Nga alingaka Davido. Neti nga. Ya bambaka jean na short neti yo. Neti nga bokala Girlfriend, bokala Girlfriend, Adidas na mwana malamu. Mais so mpona nayebaki vendredi oyo na ndula, le roi de la forêt lemisa mayele. Mais ntango na bandaka Versace, bayebisanga Versace, ntango na bandaki bachemise ya Versace na Paris oyo, Versace esila, Versace akufa. Lelo bayaka babeta Versace, mais après baoya obeta biso lisolo ke bato to tolata mpona idéologie te, idéologie te te te. Biso tokimaka idéologie, biso toza bato oyo tokimaka mpena idéologie. Nde na baya nde nabetaka balecha bajani ebetama. Nga soki olandeli nga banda, omoni bamusicien, bamusicien lelo ntango mosusu bato bakomi mpe kokosa trop po internet. Bato bayaka concert ya le roi de la forêt, mais zongisa biso na ba 2001, 2002, banda kotala baclip na biso tobanda kosala tant toki bana misala. Azalaki mwana mosala nani? Oyo mwana mosala oya. Azalaki mwana mosala nani? Oyo ya JB. Oyo mwana mosala nani? Ya Kofi. Oyo mosala nani? Ya Papa Wemba. Banda kotala baclip na biso nde toanda bana misala, baobetela baorchestre, bato baclip. Otala nde toanda olatela, ocomprendre ke bamisusu bayebaka déjà, bazalaka na coup d'œil depuis kala. Mais pour te finir, dernière question, umeli to ina soki lelo bana Wenge baotela yo la Pulka, futur bajeune baobotama, baobotama baozela yo Richard, pour la musique internationale ozokanisa nini? Pour lelo oza image ya bana Wenge, oza espoir oyo bana Wenge baozela jour ke héritier lelo asala honneur ya Wenge. Lelo bawera après 10 ans akoloba mpe a na fatigué, natie 200 000 mpona héritier a avancé. Lelo batata Dominguez, Adolphe Dominguez akokufa na bayoji na pale, mais wana mposa héritier azalaka toujours likolo mpona fierté ya Wenge. Ozomona ozopromettre bana Wenge nini? Parce que yo oza lelo na makila na mai na nzoto mpona bana Wenge. Dernier message et puis Venso na otya 200 000 mpona wata te. Venso na olobaka maloba, Venso na mbongo te. Venso na wana aza na puissance moko ya maloba kaka ya bien, makambo efungwami. Yabike 200 000 héritier moko akotya, mais maloba le roi de la forêt, pouvoir wana, puissance wana, power wana, bénédiction wana nde soki alobi yango eleki 200 000 mosika. Le roi de la forêt, moto apesa biso vite. Soki azalaka esprit mabe, mbele toyebana te, mbele tobima te. Et en plus génération oyo na bato babeta na maison mère te, na babiso tobeta na maison mère, bajeune tout banda ota de la forêt. Baomona ye mpo azalaki na idéologie. Biso tonda kobeta ndule, bato bakopiaka maison mère nete soki comprendre nde bila telema boye na sele oyo na coin, bato bakopia yango nde na le roi des forêts aza boye na boye, Ferre héritier na droite, Ferre, bato bakopia yango ke bababi orchestre moko fo bazala na motu moko abinaka lokola babi ndombe, motu moko aza lokola gile te. Bato bakopi baidéologie wana, ezalaki bula roi, le roi de la forêt. Ntango aozwa bato, azocalcule, tout était calculé. Donc aza moto azolozi na moto ya idéologie. Donc ye aza na besoin moto atia ye, aloba kaka, ocomprendre. Torépéta na le roi de la forêt, mais nayebi si oyo nazwa ba répétition pamba, nazwa ba message moko, nazolelaka le 25. Le 25 na concert na Abidjan, donc nazovule sikoyo nde fo baanile concert wana. Mais yo raté là. Te, mais bonga osala lara nini? Yo bule lara eleki na motu, eza nde kaka ke bacontrat mosusu oyo jour mosusu bando oleka na aéroport mo na Togo to na Côte d'Ivoire, ba bakanga wata na aéroport ou aliaka laka bato yolo na obanga. Donc le roi de la forêt, concert yaki le 17, obi le 17 oyo obi combien na longola le 17 mpo nalingaki nazala na vie na nga na podium. En plus, on a concert le 19 na ki. Le 19 nde nazonga, le 17 ndango nazongi Kini. Nga nayaki mpo na ndule te, ebetami te, ekomi le 25 nazonga Kini pour que namema orchestre Abidjan. Donc ota sikoyo. Mais soki président oza te le 25, mais tozala quand même na bafanatique na ndule. Ngai moko ata kutu naza mpe te, molimo na nga eza kaka na Zénith wana. Ngai moko naza wana, nazobelela ntango le roi de forêt obandi komata na podium, ngai moko naogamba même de loin, mpo nayebi ke ndenge akobimelela ezala misiki. Ngai moko naozoni viango bakoma ndeni mpo aexplike nga ndenge ngai moko naobimela, ebetisa nga ja tete ndenge ngai naoya po toyemba na ye. Sikoyo naotala yanga moko deja bulai bongo boya ye moko aza misiki ya vie wana, aza moto akoluka problème te, mpo vie wana aza na mbanga te, aza na makelele te, aza mpena moto acalme, atalaka je soki abeteli yo lecture ayebaki efuna bete ate azali ya le roi de la forêt. Na fo azala ngatalaka nga nazalaka mwana mosala na ye, ye jamais azalaka mwana mosala na nga. Lelo nalongwa na nga, nakoma mouvement na nga, mais ye jamais azalaka mwana mosala na nga. Bien na nga ezalaka namonaka vie azomaintenir, azozala kaka. Soki otala ndule na ye, osentir kaka vie aza na tic moko, aza na feeling moko, aza na makambo akocréer et très important. Merci Wata, merci. Tozo na plateau, tozo na plateau, tozo na plateau. Bisous ebele na mama na biso Glodi Diasuka, naomona balifanto, naomona mamutu ndenge ezokende bien. Donc loboko ya Nzambe ezala toujours na bino. Merci. Tozo na plateau. Merci. Merci. Je passerai. Ah, côté na biso wana kitoko wana propre. Paris. Toujours. Oyo nalekaka. Ouais. Tozo na retour na plateau. Bato yango basalela oyo toyibana. Te, eloko te. Eva tumba na vex. Jour nakotaka wana na santé nake. Defa te. Tozo na retour tosola. Na bord mobimisa barouge biso barose basima. Merci. Merci la foule kosa ndosa moto na tembe. Ivan Tumba patron na kata vex ya Guy Baye na colonisateur de la SAP, Tracy Mbelenga Pro, T10 na moto kitoko, on est ensemble. Et puis il y a Néné Image, Aigle, Michel Aigle, on est ensemble, Gabi Choumou, toujours, donc on est ensemble, ça bouge pas. Et Venanga, Venanga Douve Moeni, Babilame Belé Douve Moeni, Bato Belé, ya Guy Ewa Mokonzi, na kati ya Grenoble, na kati ya Lyon, on est ensemble, ça bouge pas. Teddy. Pelisaka bato kanga film Anderson Yimbi, le président JP.